pourquoi je soutiens Tshisekedi. Il ne faut pas me poser cette question pour la répondre au thé. Je peux soutenir Moïse Katumbi, pas soutenir rien. Très bien. Il faut que ça va congolais que tant que on a ici, on a 287 millions de dollars, il y a peuple congolais. Au Salaki n'a pas nini, parce que Bukangalo nous a alité. Non, nous ne pouvons pas attendre ces années-là pour faire un mandat pour la constitution. Donc, il y a un vrai pasteur à Congo, il y a Fachi. Berger, il y a Nganga, il y a avant le peuple, il y a match pour qu'il y ait Nganga. Parce qu'il a le pouvoir ancestral, reconnu par la constitution. Échec, il y a un Bumba dans la ville à Kinshasa, et ça échec, il y a eu des presses. Pourquoi je soutiens Tshisekedi. Il ne faut pas me poser cette question pour la répondre au thé. Je peux soutenir Moïse Katumbi, pas soutenir rien. Très bien. Il faut que ça va congolais que tant que on a ici. Voilà Congo, amis de téléspectateurs, bonsoir chez vous. Ils ont dépendé de la R. Manso, vous avez la biso en direct à Masola Congo Télévision. Beauté, nos compatriotes congolais. Merci na confiance, na fidélité. Je pense que, amis de téléspectateurs, Etikali Biso, 3 mois à Pamba. Pour que Toko qui sa une année d'existence, donc la télévision numérique et professionnelle, Masola Congo Télévision. Merci, la confiance, la fidélité. La moni était Bozali Kolandabiso sérieusement ces derniers temps. Ceux qui ont check direct, ceux qui ont classé émission Nabiso, en tout cas, bah, compatriotes congolais, bah, commentaires Nabiso Salabiso tellement bien. Et ils ont fortifié Biso. Pourquoi? Parce que démarche déjà à Canal Plus et comme Kosalema. Parce que dans Bakinga Torokena Babiloko Abatente Nanote Sengeli Mbalamoko. Merci déjà à ma partenaire fidèle parce que c'est pour bientôt, amis téléspectateurs. On va sur la Congo Télévision en mode Canal Plus. Merci les sous sur la équipe technique pour Bazaï Nabiso Baza pour accompagner Biso pour notre travail les titans autour de ça n'a peuple congolais. Les lotos sur la masolo moi mingité dans baki les lotos sur la moi mouké les Kambotali ba haute cour prestigieuse et le Congo démocratique. Oui, mettez kala. Bato bazalaki na système ya ko bwaka bobele bosoto ba critique na ba cour prestigieuse et le Congo démocratique. Ah na ko lobela ba cour prestigieuse na ko lobela te ba kena biso ya makala na ko lobela te kuna na bibwansi na ko lobela ba haute cour ya le Congo démocratique. To ko lobela moi moké. Lelo na ko mona ba kongomani ebele ba ko ba ketata mo konzo ekolo soki okoti secteur ya sport te. Ba sportif baza kolela matin midi soir tata mokonzi ekolo tangwa kota kata stade des martyrs chef d'état balexila kabiso nzela nini parce que ba kongole bazolo batala stade des martyrs ndeko moke na koluka kokufa ndeko Serge Konde asala ki mosala na ye lelo stade des martyrs soki bomoni langi yo tolata kana kati ya bakiti il faut koyebaka l'homme na ba preuve ba action palpable. Merci à Serge Konde. Atike la biso elendo bakiti la talangi. Nane bomona ba komaka stade des martyrs francophonie, c'est parce que il y a eu un compatriote congolais qui a marché la vision de Tata Mokonzo Ekolo, il s'appelle monsieur Serge Konde. Mais Tommy Tony après Serge Konde. Ba o ba ko prédécesseur atako lati sa stade des martyrs langi. Langi kaka, langi cela veut dire moi peinture amis téléspectateurs. Pour comprendre où en sommes-nous. Toko kende wapi bana Congo. Nalikambo Italie secteur na biso ya sport. Nalikambo Italie gestion ya stade des martyrs. Tolo bate. Le stade des martyrs libanda nango. Et ali lokola Bama bako sala na ebite bako kende champ bako kende bilanga bato bako londa ndunda bako londa matembele bako londa na ebite madesu masangu stade des martyrs ata langi nako ba bien langi ata na mabende nango ata na to kolobela stade des martyrs to kolobela sport amis téléspectateurs. Ancien président Joseph Kabila les lobes ebete auditorat militaire Nabiso et Outina Kobanda dossier contre l'ancien président Moto Akamba Kibiso pendant 18 ans. Na linga mokote ami téléspectateurs na lina ndeko Antoine de père et de mère wa belelinga za kolenga abilelo masola Congo ezali ba vérité parce que bato ko bangi sabisote ne ko Antoine Boto Kombote na mwana Congo Mbote mona Congo
mbote na ba kongomano nyoso balingaka masolo ya Congo pe ba branchaka yango pe balanda pe ba vérité. Très bien. Mbote pe na tata mokonzo ekolo. Ponga na bengaka Félix Tshisekedi Fatou Kishi. Grand prêtre. Très bien. Président Joseph Kabila, président Corneille Nanga, président Moïse Katumbi, président David Sanga, président Martin Fayulu, président ya honorable Ntingi Pulu Cerveau Pichu. Très bien. Na pesi mbote bisika zali. Très bien. Kasinde konangai Moïse Mbouyi. Tika na dénoncé tabalo ezali na mkate ya mutu nangai. Dénoncer moi na Congo. Parce que il y a des certains Congolais oyo bamoni ke l'homme à battre c'est Antoine Botoko. Et ba utiliser batu moko kaka bande ko na bino ba journaliste ba bengi bango na téléphone po ba pesa adresse na ngai po basala eloko oyo bango baza na posa basala nini basala. Heureusement de ko journaliste wana ayebisinga lobi tala basali boy basali boy basali boy basali boy. Et soit numéro oyo benga boy benga boy benga boy na super numéro pe na bengi to solo lipe. Et ndeko ici nous sommes le chef de l'État. So que loko moko ya mabezali. Très bien. Tata mokonzi ekola loba qu'il faut qu'on dénoncer yango. Parce que tokoki ko vanda na mboka te ya ba hypocrite. Quel que soit bosala musala ya malonga te soki bozolo kande président depuis na kindoki to lobate. Alors soki to lobi et comme ya kolanda biso na ba plainte ga Antoine Botoko après qu'on soit plainte on a été qu'on se parle Lusinde avant tirer ba bisenga ke batumi balé bangi so ba porter plainte lelo liso ba musu ba kesu ko porter plainte et nawe bi place ba guerre euti. Très bien. Ba guerre euti pona ko c'était ngai pona ke na lobele sous président de la République te na bimisa ba vérité onga nazali na yango te na bimisa ba makambo onga nazali na yango te et na kene ko vana na prison lorsque bango po ba coucher ba vérité nanga ebimate alors que ngai Antoine Botoko nazali déterminé parce que ngai na sala combat na lobaka yango plusieurs fois nga na sala combat uta papier Etienne Tshisekedi alaki combattant ya premier rang papier Etienne Tshisekedi akufi biso tolela famille na biso matomona ke awa to perdre. Très bien. Et tango Félix Tshisekedi ayekobima biso tokenda kosala meeting na Tshisekedi na terrain ya njili na lobaka yango na badanya esa fozo omona na bombaka yango te tomata na podium ya terrain njili ngai Daniel Safu bakan kolongo na bavi na biso na ni David Mukeba na terrain njili o Tshisekedi ebise biso que na kotika la jamais koko ba premier ministre ya Kabila. Très bien. Et belo ya bato boza na terrain njili bokoko misaka président et le Tshisekedi comme président biso to za ba intimider na batu moko boye soki baza so bakuya kuya soki ba moni pouvoir nde ba changer ba camp biso ba to ali na démocratie plainte peut ezali mandaté plainte ezali arrestation arbitraire est-ce que au kopesa nga plainte pourquoi lorsque liberté état de droit pe yangwana voilà soki yo lobby na plateau moko na lobby na télévision makambo elese ba non soki ba bengi sa na ba service de réponse pe ezali droit de réponse ezali ezali makambo ya média soki bomoni ke les ebino boleka na télévision bosa droit de réponse. Très bien. Et pourquoi déposer une plainte? Tout ça c'est parce que bayebi ke biloko bango basali eza ya solo. Très bien. Maintenant soki basali droit de réponse et ko sala nini et ko reverser bango. Très bien. Alors yango moni biso Antoine Botoko même ici bakainga pour la vérité. Même ici bakainga pour la chef de l'État. Même ici balobi ke na lobela Kabila mabe fo bakangai. J'accepte pour la liberté. Et j'accepte pour un sacrifice, j'accepte pour soutenir le président Tshisekedi. Ce qui va constater Rengaï. Très bien. Merci, amis téléspectateurs. Je pense que Ndeko Antoine Botoko et Sengeli Asimba été Mboka autre lobby ezali pe état de droit. Tant Ndeko azali lésé, na tant mosusu na lobby Antoine, tant musuka diosha X abetaki, soki amimoni na ya lobby ngai immédiaté et Sengeli ba dénonciation ya bimisi, approuver la justice. Voilà. C'est ça aussi la beauté à la démocratie et état de droit. Auquel ne peut répondre tant qu'homme libre, ce qui va monter aux aïe dans la greffe va pour reprocher yo. Peine na yo ko bana, ce que vous avez dans la greffe te kozonga homme libre, n'engé tout le monde a pas sous. Ba ali ko kende pe kozonga ami téléspectateurs. Mais nous dénonçons na comportement nyonso machiavélique. Ya bato oyo baza ko fanda kana ba cabinet molili on a kotala ka bato yo bazo dénoncer là où mabe ezali. Allez baza utiliser
On a kosalaka ba arrestation arbitraire, on a ko intimidaka ba tamba c'est mort, on a ko kebisaka biso. Ba kaete ba dénonciation, ba critique to salaka. Bo bele na bato yo ba gérer, baza ko gérer, to baza na vision ko gérer. Ah oui. Ce qui mutazali na ba faire privé na ye, to kotaka makamwa na tena ba surtout nga. Langue nanga on a tourné kango 3 fois na mata plateau. Qu'est-ce que je dois dire na plateau à télévision? Ikamotali dossier andeko Kabila. Joseph Kabila. Je peux bandeko bele ba ko ba masakenga pe na ko makiabula. Ikamotali Kabila, l'ancien président. Les là ba uti ko fungola procès na ye. Lecture ni Antoine Botoko ali nango. Sentiment ni, regret ni ali nango. Ndenge procès bandi singeli ba yebisa biso ba vérité ebele. Je pense que M. Kabila, pour le procès, na eba fongola yango. Nazali premier muto asenga procès à Kabila. Très bien. Na ba média na senga yango na obi Kabila mérite d'être jugé. C'est parce que ndeko et ça la kaka mutema pasi. OK. Tanga na mona Kabila tambolaka. Si moi j'étais président de la République, je voulais peser dans tout mon poids pour que Kabila sentir qu'il y a ça mabe na kati ya mboko. Donc il y a un état de droit, faut-il qu'aller causer tribunal ça. Ndeko, j'allais être le problème personnel avec Kabila, moi. Je suis président de la République. Monsieur Kabila a salamboka oyo mabe que quand même l'époque à Sodome na Gomorrhe. Mais nous sommes bizarres. Ndeko Kabila anyokola même ba centre ya mboka na biso oyo babundela pour la démocratie exister na Congo, c'est monsieur Kabila. Ba procès ba ko sambisa monsieur Kabila. Ba haute trahison. Ba biloko nyonso c'est monsieur Kabila. Vous savez que Kabila sotokeka na Goma te. Oyebi combien na Kinshasa kaka na ville province ya Kinshasa. Kabila bomi combien de personnes? Kaka na ville province ya Kinshasa. Oyebi Kabila bomi combien de personnes? Kabila a bomi plusieurs personnes. Kabila a bomi gouverneur ya ba Congo. Ndeko na biso nani kombo yango ezo kimangai. Jacques Badou. Jacques Badou, voilà. Kabila a bomi Jacques Badou. Ceux qui va vérifier qu'il y a 4 wana. Ba kokuta Jacques Badou kuna. Ceux qui va vérifier qu'il y a 4 wana. Ba kokuta ba fausse commune kuna. Na kati ya kinga 4 wana. C'est parce que Kabila lingaki Congo te. Kabila il était venu au Congo justement pour créer et puis pour éliminer Batu. Oyo yé abane comment na misu na yeke baza ko empêcher. Ba combattre ya IDPS ngana awa. Brûler vivant. Même aux ana mutema ya zabolo. Même si au Pumbwaka, tu peux accepter ya kozwa bande ko na pena boye bavani bo tumbi bango na ndako. Tu peux accepter ça? Quel crime au Kabila Sala? Kotumba batu baza viva, muto abimi a échappé moto akimi, balandie bakange baboki na moto. Muto ngana otozo sur la boue. Est-ce que yo kokoka yango? Mais à l'époque ya Kabila to vivant yango. Monsieur Kabila aboma batu bashebe na mousse. Baso bakangi yo na baitufuma. Tio kufi bazui ba préservatif familier balati na ntolo babi akufi likolo mwasi na elengi ya mwasi ebomi. C'est monsieur Kabila. Kabila boma amatungulu na makofi. Très bien. Na makofi kaka po azaki libanga abwaki na jeep. Allez, boye la ngai wana makofi na limulongo la taba. Ti muto asasi makila akufi. C'est monsieur Kabila. Kabila autorisé babu maboteti. C'est parce que à moins il là, à ça quoi empêcher pour à ça la crime dans la ville province de Kinshasa. C'est monsieur Kabila. Et le monsieur Kabila l'a fait à Kekokota M23. À Kekokota na kati M23 pour na kosala nini? C'est pour na koya kubundisa Tshisekedi soit pour na kokabola Congo pour na mutema na esa nini ekita. Est-ce que mutu ya ndengo wana? Mutu la yololenge wana? Est-ce que bakoki kopesa honneur? Et puis Azali, un ancien chef de l'État. Azali, sénateur en vie. Lorsque la Constitution est à garantir un ancien chef de l'État,
que ceux qui a déplacé, il faut signaler au gouvernement pour le gouvernement de la sécurité. Mais Kabila Bima, n'a pas moi Madoussou. Le qu'on a beaucoup. Kabila Bimi Akemi. Et puis, constitution. Et ça, qu'on interdire Kabila, il y a qu'on peut se droit de réserve. Même avant ya Koloba, il faut aller soit le gouvernement, soit la communauté internationale pour bakota likamwana pour nae. Constitution, et ça qu'on réserve place. Mais Kabila, ça, la déclaration. Il y a Kobo ya Basoda, c'est monsieur Kabila a violé la constitution. Est-ce que ce monsieur, ce type Kabila, a comme mérité honneur, il y a un Antoine Boutoko? Et ceux qui battent na ba ko le kake, ngai na ko le Kabila, il faut pas se taire ngai. Tout va empoisonner ngai. Moi je vous dis Bokosi. Très bien. Et puis là qui ko sa chef de l'État. Allez-y. Bakor ya dowa ezali boulogi. Accord Obisoto Signaki, ezali résolution 2773, oyo tozaki nango na Goma, oyo Paul Kagame akimaki. Oyo Paul Kagame akalifiaki nani Lorenzo, lokola ki abika Lorenzo abi Lorenzo za Mukongo. C'est parce que Lorenzo abisaki Paul Kagame, ce n'est pas seulement toi, muto ozali na besoin ya minéraux. Yeba que même biso na Angola, to na posa minéraux. Mais pourquoi pas RDCT? Parce que minéraux aïe yozela ne soit beau travail n'avoir normal. Paul Kagame a qualifié président Lorenzo Mukongo Alongwa Akima. À quel États-Unis va se retrouver? Non, moi je Kima na doa pour na nini pour na bala ko luka accord de principe va changer moi français. Na accord de principe wana. Okomona est obligé de même un dialogue. Très bien. Alors que quand le dialogue dans Kabila, Kabila a trois choses. Allez-y, Kabila a le commissaire. Kabila a le commissaire. Et là, il y a Liboso. C'est Koboma Tshisekedi. Na salle de réflexion, on n'est pas noir. Et là, il y a Liboso Koboma Tshisekedi. Il y a mis balai. Pour empoisonner Tshisekedi. Il y a mis ça. Pour pousser Tshisekedi à violer la constitution, nous connaissons Tshisekedi à côté du pouvoir. Bakangaye. Vous voyez bien, à violer la constitution, pourquoi? Parce que Tshisekedi a la mandat. Na kati ya mandat, on a premier ministre à Koutaka conseil à majorité parlementaire. Vous comprenez? Tant que premier ministre à Koutaka aussi à majorité parlementaire. Si que tant que bango bakoya na dialogue, tu sais qu'il y a pour ça na obio premier ministre ou na opposition. Alors banane basa majorité parlementaire, c'est pas l'union sacrée. Alors ce que tu sais qu'il dans une premier ministre en nommant une opposition, tu sais qu'il a violé la constitution. Alors lorsque va dire que le chef de l'État l'exercice va poursuivre a été. C'est après l'exercice va poursuivre et ce qui a violé la constitution. Très bien. Et c'est ça que Kabila va pousser le chef de l'État à accepter le dialogue pour nommer premier ministre. Il y a une opposition. Voilà, on va la touche. Donc il y a trois propositions. Donc le chef de l'État doit faire attention. Et puis Dédé. Allez-y. Ce qui est allé, il y a bakate, ce qui est dans l'inga de Koyambongo. Ce qui est dans l'inga de Koyambongo, ce qui est dans Mbongo, il y a bakate. Comment tu peux dire ça? Mais est-ce que... Non, pardon, pourquoi Ambongo alinga Tshisekedi? Pour le bandi na sens on a parlé. Il y a moi sur na mite pourquoi il faut cause non? Il y a moi na tiaki est-ce que Tshisekedi alinga mona ya Ambongo soit niesi ya Ambongo pour Ambongo ali na iti na lolenge wana. Et Ambongo
alingi tokende na dialogue na kati ya dialogue ya mbongo azoluka eza mpo ba Moïse Katumbi basala nini bakote na bakabila bakote yango azotemela même Donald Trump oui atena même Donald Trump est-ce que tango tosignaki accord aux États-Unis oka déclaration pa ya mbongo te asalaki déclaration ke kosisa kimia te to viole boto te kimboka mais tango tosali ba accord ya Doha o balobi accord de principe ya Doha o balobi ke ba congolais ba na dialogue est-ce que oki mbongo alobi c'est parce que amoni na kati biloko ya bana ko bundela intérêt na ezali wana amoni ke Moïse Katumbi a se retrouver place wana a se retrouver na place wana et ye wana azoloba lisusu te. Très bien. Et yango biso to kosenga na tata mokonzi ekolo. Allez-y rapidement. Au moment où nous partons, au moment où nous sommes, c'est kozwa batu oyo moni bakozala pona au service na yo. Même na gouvernement o komo na gouvernement o ba traître basé belé. Autos actuels actuellement ba traître basé belé. Vous voyez que ba traître basala na faire DC na gouvernement bazalité. Bazali, ça c'est l'hypocrisie qui ba osala. Après poster, après gouvernement. Après gouvernement ya sika. Bazo traverser c'est. Vous voyez que quand seulement faire dessin nani, faire dessin va préparer coup d'état, bazana ba ministre était. Même maman gouvernement bazali, bazana préparation, ba connivence. Est-ce que bazalo ba cause la coup d'état ba mongo sans que ba associer ba politique, ba politique. Ba politique bazali. Et c'est ça que donc on va que les chefs de l'État doivent associer batoyo bako travailler pour naïe dans les hypocrisies. Très bien. Tomoni lelo, c'est toujours Antoine Botoko. J'ai dénoncé l'hypocrisie à l'Union sacrée. Tango ba dénoncer Mbalamoko na Doha, le PPRD a convoqué une réunion d'urgence pour préparer les dialogues. Est-ce que vous avez vu l'Union sacrée a convoqué une réunion d'urgence? Qu'est-ce que le secrétaire permanent? Est-ce que Monaki Yango? Je pense que Monaki Yango te. Et Yango biso na tata mokonzi ekolo. Président de la République. Très bien. Garant de bon fonctionnement des institutions, c'est l'article 69 de la Constitution. Très bien. Président Tshisekedi, il faut associer bateau moni bako travailler na voie na yo. Bateau na il faut zoba bilenge. Bilenge wana ezali bateau la bantingi pululu cerveau pichu. Ndeko. C'est un chauviniste. Est-ce que makambo lequel ntingi pululu na Assemblée nationale? Ndeko. Est-ce que yoka ntinga sa fungola mbanga na lobi boye ntinga vana na lobi batoyo ba moni passe ya pouvoir ote ntinga zalaki muto Moïse Katumbi a financer mbongo pona ko éliminer ntingi pululu pona loi de père de mère oyebi yango Moïse Katumbi atia mosolo na tout pour na éliminer kaka ntingi pululu. Mais si même mettez assistante même à président de la République qui était en musu ntingi azalité et mutuana même en bongo afinga ntingi alobi petit solcier c'est parce que yaki na loi de père et de mère pour na mona ki loi de père wana ezali des avantages et pas ya Moïse Katumbi. Très bien. Et batouana baye ko travailler avec les chefs de l'État et batou baya même na basongi songi. Temi na chef de l'État, oya azaka radical, oya azaka boye ko associé tout ça. Mais les chefs de l'État yemo kazali premier observateur. Mutu yazali na thermomètre ya koyeba ko indiquer que mutu yazali mutu malam. Très bien. C'est les chefs de l'État. Alors bate beaucoup de ça, ntingi na ba problème wana te. Merci. Et lelo même les États-Unis, ntingi ya tia makolo te. Vous savez pourquoi? Est-ce que les ambassadeurs des États-Unis, oya bane ko iba ko nani ko bina banzemba chiluba, bakangi eliputa. O balongola soki men nani. O balongola ewana. Est-ce que yebi kia sa yebi santingi ke longola loi de père de mère, on pas seulement ko longola tumba yango. Ntinga lobina ko tumba yango te et puis ba tia kwa yo ko tia makolo na États-Unis te. Très bien. Pona eloko wana. Ntingi il faut qu'on approche. Tata mokonzi ekolo, pardon, il faut qu'on approche. Bazali batu oyo. Même au coquille qu'on prépare même à venir politique na yo. Mais batu oyo komo na wana. Ce sont des voleurs. Balinga kute komo na ba jeune ba mata. Même ndenge na lobaka na jeune au faut ko mutamba.
ndenge nalobaka non. na desa yoka S'il vous plaît. Dans un plateau à télé. yoka Processus ya Mineta na biso ancien patron de justice ezali Yoka. en cours. Retirez le bwana. Ngana batela bato. Pardon. Retirez na. bon même jeune au muta Retirez na. retiré yango Très bien. même jeune au muta est-ce que yobe ke batiela ki mikate ya mwamba na poche ya ndoki bazimbongo wana baloki yango Bana baloki. mais batata ya politicien wana pona ka bamonaki mutamba za omata qu'est-ce qu'il faut faire il faut que tu le mikate ya kindoki batiele mbongo si baloka yango mutamba eboye pa lokola azalaki mwa petit fois quoi azwi boye mutamba moyibi Mais yo la dit pour cet alobi ata 50 ils aïre katanate etikala ko bouger alongoli pe kasi na te katanga toucher atikali ko toucher te pe a déplacer yango na banki te na ko ba alobi a toucher te lokuta même mbongo wana ezalaki pa mwasi atarega ambassadeur otelefula awa bon tout à la place parce que processus ezali en cours et yango moni sona ndenge wana et yango tosengi na président de la République c'est ça wana il doit au revoir bato oyo baolobelaka ye il faut que bana baflatter soki ovandi na ebonga ya kibokozi soki omoni mutu alobelaka maloba sukali soki omoni ka otemi boye mutu bamoko amemeli osaki na nini ye moko yebiki oyo flatter ofa quoi au petit fois quoi petit mutamba biloko bazolukaka oyo yango nazopekisaka yo ozozongela kaka nazopekisaka yo aza na présomption ya innocence jusqu'à la preuve du contraire mais toza na petit fali est-ce que petit fali aza fali na bi petit mutamba hein namonaki moteni par nos invités engagés eux-mêmes namonaki mona moko abimaki na suki ebele alobi aza petit mutamba est-ce que aza mutamba balobi nga nayebi petit mutamba nga nalobi petit mutamba Jésus même Jésus Jésus alobi papa azali bobenga nzambe te tokokuta na papa na lola. Très bien, merci. Grand Mutamba azali, maestro otoye bazotanga mais petit Mutamba ya fa kwa pe azali. Yesko wa uzolo belana. Petit Mutamba. Oh ba yesa ki mikate ne pe. Ah mikate ya mwamba bateleka ba nzambe. Amis téléspectateurs, on va changer les chapitres rapidement. Tout le bel moi Bokeli Kambotali ba cour. Ba haute cour et ba juridiction à l'école. On a ko ba bwena ko bela ndakisa ba conseil d'état, cour de cassation, cour constitutionnelle, conseil supérieur à magistrature. Antoine Botoko tango zotala fonctionnement. Le kani ba animateur nango bazali ko sala musala na kati ya ba cours et tribunaux. Est-ce que le to ko pesa crédit na ba haute cour na biso lobby ngai na yo to kritikaka. Lobby peuple ya kritikaka ba magistrat à 3V. Mais est-ce que le to koloba bravo à Dieudonné Kamuleta. Bravo à notre papa Firmé Vondé. Parce que bah il est là pour relever ba défi. Bana bazui responsabilité à vos alikolo ya ba juridiction alikolo wana. Merci beaucoup. Ndeko Moïse. Allez-y. Oyebi Mobutu tango succès bandak e mataka e. Hein? Alobaka ke ngana kolala na beto hôpital te. Ngai Mobutu na kolala na beto hôpital te. Jamais nazana nyoso. Nazana nyoso. Très bien. Parce que soka leki na nsele. Papa Mobutu elele abundaka na konzambo. Donc l'esprit na ye Mobutu seul semble lisani na kokuna na 7 millions. L'esprit na eta mbolo bana abundaka na konzambo. Ndenge moko pe na Mutamba succès mataki ye. Alobi ngana ko telemela liboso avonde te. Jamais. Voilà ça Mutamba wa. Oh ya grand. On est pas propos na ye. Oh c'est là ya grand. Grand Mutamba. Ah OK. Parce que on a kosele makambo. Alobi ngai na ko telemela liboso ya vonde te. Parce que succès sera nini et mataki. Alors ako bosa na que justice alukaka na succès te. Justice a sala na politique te. Tous un régime à séparation. Il y a pouvoir. Très bien. Justice alukaka les droits. Obele droit. Biso bato to sala ba politique. Tokotika na politique. Très bien. Justice azali lokola monganga. Soki obela, soki ozana na zoto kolongono kosola na minganga te.
po jour yo kobela bango bane bakosoigner bango ne bato bakotuba to ah justice aza lokola bongo oui justice aza ndenge wana ok okoki kovanda bakotuba obetonga okei pe vie 1 million po koyi pe koya boye babeti yo mbato mnake na justice kola bio papa yo telema liboso ya bajuge te oyo ofunda ndenge nini osuka wapi ngai même apati ya lelo soki bakobenga ngai kijalelo ya justice j'accepte mais oui parce que nanu natikali komona te ndeko bayela biso cour constitutionnel moko ya mafwati awa basambisa kaka nani oyo alimuna lidusu matata mponyo alimuna lidusu amonana te mpuku akimi na lidusu oyebise mbwana te amonana te mais père papa na biso père na biso biso tobengaka ye papa ba jeune kamuleta telemaki alobi na kosambisa nani matata mponyo matata mponyo amema biso oyo premier ministre acomplike biso makambo o premier yao nani juridiction na ye eza cour constitutionnelle azali na compétence ya hôtel donc t'avais la cassation et juridiction na ye eza cassation te finalement okosamba wapi ko mizamba azala juridiction okosamba kana lola très bien kamuleta pesaki ba article alobi te akozala poursuivi na cour constitutionnelle parce que akometaki ba détournement le jour ya azalaki premier ministre très bien et papa sambisi muto azalaki le tout puissant oya banayi kozelaka jugement mokolo asuki epai ya nzambe ebalela bakondandele biso matata ponyo esika aza na lidusu toyebi te très bien sikoyo mutu ya ndenge wana mutu oyo apesi justice elengi mutu oyo apesi cour constitutionnelle mutu to akomi kolandelela premier ministre nyonso ya kala bakomi kobanga très bien bakomi kobanga lelo même soki otuti mutu yebaka ke bakolandela yo parce que jurisprudence peneda efungwami basambisi matata mponyo et soki ozwi kulutu na biso papa vonde onga ministre ya justice nga naza mokonzi ya bamagistrat ngai nasambaka te natelemaka te liboso ya bazuzi balobi te yo ozali likolo ya justice te nini au-dessus de la loi atata mokonzi ekolo ali likolo ya mibeko te akoki kotropie mibeko te yo ozali nde appui ya la justice très bien ozali likolo ya mibeko te de tozo coopérer de yo yali politique et tomoni lelo papa vonda asambisi ministre ya justice depuis Congo euta Congo tomona bazosambisa ministre ya justice en fonction et a démissionnaki tomona basambisa ancien ministre ya justice a démissionnaki de babenge nazoloba en fonction quoi asaki na fonction na ye très bien bazalaki te ke gouvernement ekweyi après baya kolanda ye na nsima non azalaki na fonction très bien premier jour babengaka ye azalaka na fonction epuis baye kosenga ye na démissionne nde ya kodémissionne esomona yango wapi e basambisi ye elelo epesi baexemple na baministre ya justice mosusu te lolenge biso tozali awa soki tosali badétournement soki tosali makambo ya mabe yebaka ke bakolanda biso c'est parce que biso toyali likolo ya mibeko. Merci. Lelo bato na so mibale. Omoni lelo congolais penda akomo boya kolanda information. Akomo landa chaîne moko baba akoma justice. Soki justice. Justice. OK. Akomi kolanda chaîne wana po atalaka ba procès, atalaka appareil judiciaire ne bato mibale boya ko bongisa yango. Vonde Kamuleta. Très bien. Bata malokola mapasa. Au côté plus de 35 ans, au côté plus de 38 ans de carrière. Expérience. Moto a potami a Koli, papa, Alali, Bazara na domaine de la magistrature. Au moins, ce que tu as article, ata livre, ata 200 pages na Congo. Ce que tu as article, moi, je suis na page. Et ça, la carte à Bongo. Habitant pas 75 ans. Mouta Basili Maël. Olingo qui na page habité makamolingo le batanga na page 20 beaucoup tango batanga boye yango wana donc eza lokola pasteur atangeli bible très bien ndenge bango batangeli mibeko ya mboka na moni na landi lisusu na moto azalaki na ministère public na procès ya Mutamba lisusu azalaki renvoyé lolele kani azoloba même avocat ou la défense et puis bango lorsque nous avons commencé cette histoire ici voilà beaucoup parmi vous voilà bande kotala biso na télévision bazaki na bakelasi voilà na biso na salle kimia na kili ko sous premier président wana na kati ba membre ba juge ne ko Mutamba ko ba non monsieur vous devez retirer monsieur vous devez d'abord retirer moni était moi ko Mutamba peut retirer
ebisi na bato lobi te awa tozali na cour de cassation awa tozali te toza na procès ya kinkole toza na procès moko na ngaba ya flagrance kuluna awa ezali prestigieuse cour toyei kosukiza miyibi ya mbongo ya pouvoir esengeli babima na poisa soki nga nazali président me na bakisele bango na bonisi ata mandezi nami natie bino lisusu nani mpona mosala ya loyauté mo kosalela mboka me nalobi mutu to solo asali mosala bonisi ezalaka no même babenga na commerce listourne très bien c'est-à-dire que mutu oyo ayaka kosomba biloko epa client na ye mingi kilia tie litabisi nde babenga yango listourne sikoyo soki bango nde basalaka mosala bato na bango mérite ata neti ngai ata bandako ekangama boye totongeli bango mpo basololaka mpe banani kamuleta na nani na vonde bazala bavoisin na bazala pena bavoisin parce que merci à Antoine Botoko en fait nga nalobaka boye parce que esengeli kopesaka matondo na bato bakosala mosala kitoko à la fin de cette émission na koyebisa na omoni te nani aleki mbango na télévision oseka pardon nani Godin Mpoyi ayo kusenga pardon akosenga pardon ayo éclaircir wala ndeko ayo komina wewe ayo bika kamuleta na vonde ba soki na sakani ayo kusenga ayo éclaircir abi bolimbisa ngai nalobaki bongo te abi bolimbisa ngai nalobaki bongo te nalobaki nde boye nalobaki nde boye po déjà monaki déjà que bale tout puissant bazalaka te très bien lelo bomoni procès ya Kabila non procès ya Kabila très bien la justice est là. Kabila China Rambo. China, yanga na tunaka China Rambo ango ya Kabila. Eza China Rambo ya Mikate, eza China Rambo ya mutu. Poso Kabila za China Rambo. Mais asa eko samba. Très bien. Tout le monde a soki akoboma nani kamuleta. Merci. Tout le monde a soki Kabila vraiment akobuka prison. Merci. Et lelo batela balakisi ba bute. Kabila osali mabe mingi. Merci. Merci Nandeko Antoine Botoko, amis téléspectateurs, rapidement, Tokomi Nasuka Yama Solo à Congo. Je vais prendre votre rubrique d'encouragement. C'est ça qui n'a pas besoin de Solo à Congo parce que initiative toujours. Encouragement veut dire, bah compatriotes congolais, bah sala pour la patrie. Et c'est tango bazali des vivants. Peuple congolais yeba bango, paye ba misala masali pour la République. Ici, Zouako, rubrique nyonso kopesa. Jalelo, muta mantolo, nyonso koloba. Mais ngana cause la muta ko la rubrique d'encouragement à mes téléspectateurs pour la loyauté et fidélité, il y a ba compatriotes va servir. Moto ali bonso à mes téléspectateurs, ouais, sengela zo encouragement à masola Congo na week-end ya lelo, ezali kulutu nangai Gilles Lingeti Kei. Oyo azalaki bongo inspecteur général ya finance. Otobengi IGF na mokuse. Pourquoi la carte rubrique topé si encouragement à l'élo, na week-end à l'élo, c'est parce que on a vu des actions palpables. On a vu la rigueur. On a vu l'esprit patriotique. La détermination de changer les donnes. Ah non. Julia Lingates a mérité. Ils ont engagé. A mérité à na IGF wana. Na moi coin, toi ta na moi libanda. Ata mini portrait to monima moko ya moké. Tout ça pourquoi? C'est parce que ces messieurs, à Babissa, même Baboukoumestre, je vous dis, avant Gilles Lingate, moi j'ai des preuves. Il y avait des carburants, on a coupé sa biso, côté, incontrôlable. Mais à arriver à Gilles Lingate, dans le Bible, même Baboukoumestre à Bakoumi, Bakoma Kaka Oyebo, oui, Mikolo, je vous dis, tout était contrôlé. N'accueillez pas Baboukoumestre, j'étais les noms. Mais bah quand ça y a atteint la rubrique et la transport, même le transport il y a eu au printemps. Et on dit on les caté n'est que tu vas dans le boss. Oye mon toit na bénika katiwa. Peu bande ko la finance a mis de kombui ah ce cas to mekio le kisa au regulaner de qu'on a eu problème. Et c'est mieux nous abonner la rubrique. Donc tu es la tâche. Ça c'est Jules Lingate. Et quand je passe à mes téléspectateurs, l'Ibosso à IGF dans le baka voilà Bilembo. Ça c'est un compatriote congolais. Atonga ngo na mbongo te ya nyongo. Atonga ngo na mbonga ba partenaire te bobele mbongo ya kati Moïse Mousoka lobo bengi yango jalelo rubrique d'encouragement Gilles Lingate akota na porte ya munene abimi na porte ya munene et akapasia basu bazakazui stilo ya tata mokonzi ekolo mais akomi ko bima na stilo ya justice a falsifier akomi ko bima ke exil mais Gilles Lingate azui doublement bénédiction chef de l'état
bah nommé, bah PC retraite. Vous comprenez le niveau, il y a sens, il y a patriotisme, chef d'État l'obité. Et bon, bah tu as beau ce qui, Mouya lobi que un jour ce chef d'État est plaire, même dans l'entourage de la cabinet Tata Mokodi. J'ai aligné ça dans na makila na mai, peu énergie à couper ça. Ah oui, soit encouragement na yokulu tu ami téléspectateurs. Botami balé, ezali bilembo na koloba. Cour constitutionnelle la Cour suprême. Depuis Toyeba Ngobana ya Congo, Totskala Komona, bâtiment neuf, on a été 10 ans d'existence au cours. Après ça, Nabiso. Peuple congolais, Totskala Komona, Cour constitutionnelle, na bâtiment neuf. Mais c'est là qui a un bon manager, a na tête, il y a Cour constitutionnelle. Il s'appelle Dieudonné Kamuleta. Les magistrats, ba siège na bango. Les cours constitutionnels, Ali, na fierté, ba magistrat bali na fierté, tango ko le kotali boye. Nenge pe na loba ki pona jina biao. Ce qui va baptiser kata sale moko Kongo Kamuleta parce que à la kisi à la face du monde que sengeli kaka te kotonga na mbonga bapaya. Ko defa monga gouvernement ko defa kolela, sengeli kotonga na bobele na mosolo na biso. Zambo kwa koso na yebisika ya zali. Papa abiso Dieudonné Kamuleta. Moto a boya likambo kanyaka. Et moto à la kisi na biso nyonso qui est ancien premier ministre soka yibi soka sali mabe la Cour constitutionnelle est bel et bien mieux placé pour na koyoka e soka lili pour totiki soka lina kokoso toniatie na kokene rapidement amis téléspectateurs reboot encouragement ah oui ça ipika na secteur à justice na kopesa ngo ipaya pour nous tunanga sous mon papa que j'aime tellement bien Firmé Vonde ah oui na plateau nanga bato baleka ko belela ba magistrat bali na système à 3V bana obengango voiture voyage soki na izaka 3V boy ba bloko moko ba magistrat sokoye akobeta même famille wa même muto na yemo ka kobeta akokopela kana ba avocat tout ça ekomela ka bato wana lelo yo bato akosala ba infraction moko public caméra publique boy moto obenga ya zalite mais depuis Firmé Vonde ya fanda na cour de cassation. Ministre Makodinga Madada Kataka. Chef d'entreprise. Et aujourd'hui, nous sommes très fiers. Parce que même dans le concours à magistrat Ninge Salamaki, et même dans le magistrat Biska Waza placé, c'est parce que corporation au la conseil supérieur à la magistrature, Ndege Ali composé, et Ali na fierté mingi. Même bien jeune au Bazoya, Bakozala formé Malamu mingi. Amis téléspectateurs, reboot d'encouragement pour la vice-ministre de la Défense. Je cite ici Sami Adjuban. Un jeune comme nous, et bien il a été mouillé, oui. Et c'est qu'il a cet encouragement. Parce que au moment où jeune et bien il a ici bakei nangam. Alors qui cause ça la bakou d'État. Mais Sami Atikal ici m'a fait Tshisekedi. 4 fois vice-ministre, na bandela kango na Ibsarabi. Ce n'est pas une moindre de choses. Ce n'est pas parce que à l'équipe c'est parce que la loyauté, la fidélité, l'intégration, le patriotisme, tata mokonzali komona. Ni conflit na ba ministère non soit les canaux titulaires na. Et ce ko kiti na fief ninga balobaka moto na fief na e, ozo sentir bande kwa ituri. Ndege ba beteke maboko, ninga babaka iyo. Lelo ba développé ce de ce boy bakati o bakimi na goma bakeste. Soki bakima. C'est parce que ce monsieur a coincé beaucoup. Alors bah non. Sami Adjubango. Encouragement na yo pour la édition na biso ya mokolo mwalelo amis téléspectateurs. Na ngina pesa encouragement na ribuki na biso lisusu. Na mama wa bantu bote babenga kae Nathalie Aziza Muna. Soki to lobi batu balobaka. Lelo yo Chine ye wana e konzima. Koya na soutien na e ona bamwana en image. Ambassadeur chinois accrédité au démocratique du Congo. Azui mingisa ekolo Chine. Aziza Muna na soki abeti plaidoirie à Kosakati. Et bana nyonso ba déplacer de cœur, ba femme veuve, ba fille mère, et Kolo China, abosani bangote, ba quitter pour la République démocratique du Congo, nous allons accompagner. Sincères félicitations, vous allez suivre, amis téléspectateurs, intégralité. La ligne n'a pas sa mot quoi soit. Na 2 gouverneurs militaires. Na encouragé bango. Pour na mosalo bazali kosala. Je vais commencer d'abord na Oya Ituri, le général-major Johnny Luboya Kachama. Ah oui. Aujourd'hui, je vais vous dire, amis téléspectateurs,
voire même bas civil, bazalina pouvoir au gouverneur à Pessina Bango, va contrôler l'émissaire à l'Ikosal. Société civile, la population. Et tout le monde sont d'accord. Na Moussala au tato à l'Ikosal. Na benga kae, civil et militaire, pourquoi? Ali militaire, mais bah tiens, les Sika aux alliés, état de siège. Les 5 territoires sous contrôle, il y a Johnny Luboya Kacham. C'est un homme de confiance. Moto Aboyi, oui, billet vert. Billet vert, il y a santé, santé. Moto Aboyi, il y a bots. Il y a Nanga. Il y a FC. Alobi, nous, c'est la vision du chef de l'État où il y a. Les lots, rubrique encouragement et PCA, Mokwa Koso. Et ce qu'il appelle ça, les sous Mokwa Koso, il y a Nord Kivu. Le général-major Évariste Kakule Somo. Ah oui. Namoni tata comment est-ce que la population complète maboko pour la évolution ya nzela comme mabiso na noki vuti na Uganda. Comment est-ce que nzela wana pour bientôt, en tout cas il faut na palper à Modidoa. Je dois y arriver pour bientôt pour mona ba inauguration na Mwego Salam. La population très fière. Ya kota la évolution des travaux. Un militaire au Azotonga. Mais ba gouverneur basusu. Éviter encouragement ya masola commencer koya mkoloni. Rapidement on a dit l'obéla encouragement et pas ya ministre à ressources hydrauliques et électricité son excellence Teddy Luamba Moba. Toujours combattu mais jamais abattu. Ministre oyo boko mona azaina Congo Brazzaville. Et si katoke yawa to lobela siko projet inga Kinshasa, Brazzaville, Luanda, yokaba projet. Tout ça c'est parce que il s'est dit le chef de l'État veut l'otili qui n'a pas de Congo. Le chef de l'État veut comme on a été congolais aller la passe à maï, passe à l'otili. Maintenant la qui n'a vu l'édition de la qui n'a pas qui beaucoup on attend sur la semaine prochaine. Bah ennemi de la République. Obakoya Bandoloba, Demba et machin. Rassurez-vous que Teddy Luamba Ali ministre à quoi mon côté, Ali ministre national. À Kosa et la école Mobimba et non coin. Le coup la yoza la canatief na yoana so ki ba kopta yo soko za la peli a solo to yebite yo lingo yo fande la kaka ministre aya demba pour satisfaire parce que ba intérêt na yoza parce que banda ko na yo ezali gouvernement batambola kana projet par projet dossier à demba ezali dossier moko privé à les spectateurs jeudi na lingi na ebisa na congolais moko que rubrique d'encouragement PPC et beauté azali jeune, un notable à Kasaï central. Je cite ici Maître Donald Kabassé. Ah oui. Pourquoi je dis ça, amis téléspectateurs? Nous avons vu comment est-ce que la jeunesse, ya Kasaï, choléra. Ba notable non so bomuna, ba tata non so, o Moïse Boazo ba biloga kalatoni ko mona ngote na gouvernement. Ba sundo la population. Mendeko yo, amis téléspectateurs, Azana peuple, Maître Donald Kabassé. Merci à la réalisation. Azana peuple, matin, midi, soir. Azan ni député, ni ministre, ni mandateur. Mais si vous descendez dans les Kasaï centrales, car attends, vous quittez un avion, tout n'a pas bateau là, l'aéroport. Bah, voyez, Bissayo, qui est Donald Kabassé et les actions palpables. Voilà des gens qui accompagnent la vision du chef de l'État. Et Moutabo Esso qui a commis le lot, député, mandateur, ministre. Je pense que le peuple congolais, à cause de développement nangina pesa elenge ko encouragement babengi ndeko Sylvestre Makambo azali trop jeune mais Nathalie comment est-ce que azako accompagner chef de l'État na création ya entreprise plusieurs sociétés na ba moyens propres il est là en image un jeune je vous dis ni député encore un jeune ni ministre, ni bourgmestre, mais qui a dit la vision du chef de l'État, Ezali Bobelete, Yakoya Kaka, Kozwaka Mosolo à l'État, Yo Kende, au torpiller Nango, amis tous les spectateurs. La ligue ce soir rapidement, n'a pas ça, encouragement, balobaka moi c'est à Tonga Kambokate, mais moi c'est à Kamba, presse présidentielle Siko Malam. Ah, je cite Madame Farah Mwamba. Très bien. Cette dame, parce que les Kambote au Kaki, il y a des communicateurs, et machin. La structure rebelle la présidence de la République. Abandi Siko Kubami, Kobong Sasiko Makam.
Et petit à petit, bokoyoka, discipline et kokota na kamota il est communicateur. Et nazo insister que l'olenge kani tobele la kakao. Le média qui accompagne valablement. Les médias, vous avez une grille éditoriale et à accompagner l'institution. Madame Farah et Sengil Kota, la Kawana Malam. Parce que nous avons des médias. Ligne éditoriale en Bango. Opposition. Mais des médias qui souffrent, qui accompagnent les pouvoirs, qui accompagnent les institutions. Bazouata accréditation, mon côté, mandat à Liboso, deuxième mandat. Je pense que Madame Farah a Koyo Kambela Nabisoa. Je vais finir. Nakopé Saïsou Matondo. Parce que c'est pas facile. Bon, était chef d'État ou économie chargé des missions naïe, a aussi économie directeur cabinet naïe adjoint, a aussi économie. Mais il y a Tikali. Ce qu'on dit, moto Tikali a venu les bonga. Premier moment que vous avez l'ordonnance, c'est que Boania et Zali. Encouragement n'a bu pas à Madame Tina Salama. Ah oui. Porte-parole du chef. Une femme intelligente, élégante. Loyauté na émission la fidélité za na maman depuis azali porte-parole ya tata mokonzi wekolo réseaux sociaux kango lisusu vidéo ya chef alobaki non c'est parce que le chef avait compris que Sengeli PR moko porte-parole moi site chef alobi moi c'est sokaye vous sentez elle est au fourreau au moulin na X azali na ba vidéo azali sans félicitations parce que jeunesse pe za kota la biso. Et ça cause un exemple na musalo ozali kosala. Nanga kinda bosana mais kozala péché. On a kosilisa koloba été bravo na bourgmestre Franck Mbo. Oya commune ntele. Pona musala oyo azali kosala. Commune ntele amis téléspectateurs ezozwa à lire mosusu. Soko commune ba commune 24 communes tozana ngo ata bato ba ko boya Kinshasa ezobonga mais banda d'abord na commune ya Nzele vous allez voir l'organisation la propriété voire même les bureaux et autorités et vous allez comprendre que moto azai sous un niveau ya ki beaucoup mestre était azo mérité même poste ministériel parce que il est bien organisé et puis il sait respecter ses rendez-vous. Il sait respecter la vision du chef de l'État. Il sait respecter sa population. Sincère félicitations. Parce que Azana terrain, Azana bureau, Azana terrain. Ils ont été le basusu, ou le na bureau, Azala kate. Ou le na terrain, Azala kate. Yeka kapoto, yeka kaba mission. Monsieur Franck Mbo, encouragement na on a répliqué à l'élo, topesio, moka koswanayo, bisika oyo, ozali kolanda. Masolo ya Congo télévision. Antoine alobaki eloko moko peut-être nangaki kobosana alobaki ba politique ebelawa ba ko préparer pe ba. Ebele ba fandi silence. Maintenant ko yebisana bino été politiquement sauté ba ali la préparation ba. Tant ba politique biso ba ko préparer ba ko. Mais il y a un regroupement politique et parti moko to bengi ADESCO. Regroupement politique AAAP. Oya le bulldozer Tony Kankoshiko. Nabenga Kae, l'homme silencieux de la République. À ces façades, pour avoir action salvatrice et chef de l'État Liboso. Et vous allez comprendre dans le regroupement Tony Kankoshiko. Pour nous aller respect, discipline, accompagnement à Tata Mokonzi Wekolo. Même les membres du regroupement, à Théa Kabango, loyauté, fidélité, accompagnement à Tata Mokonzi Wekolo. Le bas qui n'arrive qu'à l'élo. Nekotoni Kankoshiko, Azwape Mokwa Koswanae, week-end malamu amis téléspectateurs. Je crois que on a fini cette émission Banaya Congo. Ndeko Antoine, Nazana regret moko. Ba sportif et belle ba ko benga biso en sanete moment. Ba lobinde kombouyi. Soki yo lobité banani ba loba lisusu. Secteur à sport et comme kokena kokufa. Tata Mokonza côté la biso nanu likamboyo. Belle la kawa à l'époque, basaka kami balé. Ya Denis Kambali na Serge Koné na belle la. Otomonaki ba discipline. Karaté, judo, tennis, les tables, Rolex, boxe, tout comme ça. Mais bah sportif à lobby, apparemment sport itkali na okaka foot.
ndeko mboyitu la biso tata mokonzi ekolo est-ce que ako capacité bake plus na balobi tala ta stade des martyrs libanda stade est-ce que faut que Daniel Boumanda ko bongisa libanda stade en sécurité libanda stade bilanga libanda stade no solo ndeko mboyi na bino bapandisa ngobozo omona te na tcheli boko na motema na isiba sportif tata mokonzi ekolo ko bossa na biso te Serge Konde dans peloton atikeli biso beauté na kati ya stade des martyrs. Ah oui, moto sengeli kondi magayi na tana ye. Soki tokola ta langue ya elengi otomonaka na francophonie. Ba kiti otomonaka. C'est parce qu'il y avait un monsieur Ouasaki Moussala. Honorable Serge Konde, maire ya sakana bisika azali azwa encouragement de Moïse Mbui. Antoine Botoko tozo 600 en 3 minutes. Ba sportif wazolela. Yo ali communicateur tata mokonzi ekolo. Un mot. Dans secteur de sport. Aussi ça. Merci beaucoup, Ndeko Moïse. Très bien. Avant de ma place, on a tika na mekempe kolobelo comme on a bosanaki. Toujours ya kosenga na tata mokonzi ekolo. Très bien. Il faut y dissoudre Assemblée nationale. Parce que Assemblée nationale wana même président Mbosso Aloba ba député au basoutenaka M23 bazana kati. Bobimana ba groupe rebelle. Bobimana groupe ba rebelle bazana kati. Très bien. Gaïté Pepe Mbosso. Pepe Mbosso mutaloba yango et Assemblée nationale wana ezozanga batu ya kosala musala makasi. Batu wana bazali bantingi pululu même ba député même ba population ba kosenga ka batu wana. Et puis ya mibale. Très bien. Gouvernement na biso. Azwa ba disposition. C'est là ba ressources ba information ngana ali na yango. Batu oyo balobi ke bali ba réfugié. O ba na Rwanda. O balobi ke bazo préparer bango po bazongisa bango na Congo. Et président Paul Kagame, président ya Rwanda, azu amatisi ba multiplication ya ba maele na bango po na kozwa groupe ya ba Rwandais. Bazongi se bangona kitese bala bariba bazongi sabona ko bala ba réfugié alors que bazali ba bango ba réfugié te bazali ne groupe ya ba Rwandais. Très bien. Donc le gouvernement na biso azwa ba disposition wana c'est parce que ezali déjà na table ya Paul Kagame pour na kozongi sa ba groupe ya ba tola ke bazali ba réfugié bazali na bango nde ba groupe ya ba Rwandais na bato ya Minduki et ya misatu ndeko na sengi na chargé ya communication il y a président de la République. Biso to sala ka communication tongo midi poko. Très bien. Toyoki kayamba ki groupe so ya ba communicateur na rotana. Et zalaki ba chef ya ba comment on appelle ba structure. Bino bazalaki. Mokonzi amino bazalaki. Ayibisa ki bino te apesa biso to sala kana ba structure te. Hein? Communicateur sala na structure te. Mina yusa yo. Bino zalaka biso to travailler ka mbeya. Hein? Yo so mona bureau ya ba communicateur. Mais nani yo nani Fumutoto. Azalaka président ba nani? Yaba communicateur. Yaza président parti. Azo za président communicateur ndenge nini? Oh. Ndeko Sedi ki Mudian. Mais na lobi yaza na parti na bango soki ya Mudibu. Didier Mudibu. Le cheval blanc. Est-ce que vous allez pas na biso ndenge nini? Yaza le chef na ndenge nini? Ba communicateur bazana représentant bango. Vous allez na représentant te. Bala ki sabiso document moko au communicateur nyo ça signa que voilà structure yango. Exacté. Oh, donc bakosi madame Farah. Batu wana bazala ko ba commissionnaire. Ya bandako. Ndenge bakei wana. Bakene ko nkoka madusu ya okotela. Bazana siège te, bazana mukandate, bazana mandate bango azalite, ezali kaka mutu asete programmé, abengisa un communicateur, on a même comme président na bino. Madame Fagape oyambi bango. Oyambi pe bango, azupe lumea, bazongi et puis babombi pe information. Jour même ya rencontre na chef de l'état, ba comme na téléphone ovani boye. Yaka kobe, koyebisa mutu te. Koyebisa mutu te na beka yo moko. Vous comprendre? Donc, ce n'est pas vrai. Oui. Non, tout naie à l'accès document. Sorti document structure, non? Mais structure, c'est un document. Ah, mais bango bena na mona bakenda ki plus loin. Professeur Mbata ya Mbaki Bangwawa. Yo za na dîner. Apparemment yo za na structure wana te. Professeur Mbata ya Mbaka bango nini. Asa yeba déjà peut-être que nani comment nani. Fumutoto asa yeba peut-être ayebi Kabasele, peut-être ba yeba na ndenge na bango. Alors so yeba bengi que toi pour tout monde ayo au nom de communicateur.
allez boya na ya babino alors to biso to yi bango allez bango bali ko benga na chombo bali ko benga na chombo ko yebisa mutu te yo ngana benga ko yebisa mutu te sikoyo boko makuna mutu ko yebisa mutu te bokuta ni zo na mutu yo obenga te ne yo obenga donc confusion totale et tout le monde a la structure moko esalamaka na rotana o babengisa biso batu nyonso cybercriminalité je pense voilà babengisa biso elekaka très bien soki madame wana aza na posa alandela biloko wana asenga batu wana asenga base logistique wana parce que biso na biso toyebani nana communiquaka pe nana communiquaka te très bien donc na ndenge wana soki toye na makambo etali makambo ya sport silisa wana ya sport je pense que ndeko bato bakomi kozwa ba responsabilité ya makambo mususu bakomi kotianga ba côté mususu vous comprenez soki ozwi ndeko il faut pas tozalaka ngana zaka ministre internellement te omoni même jeune omukende Chris Mukende Chris Mukende bako pesa pe ministre ya sport pe travailler ngo malamu non ya zalaka sportif Chris Mukende faut pesa moto to yebi est-ce que nani na Mudibu asala sport wapi question na Mudibu asala sport wapi ici on donne la responsabilité c'est parce que na solana Moïse Mbouyi bien non ce n'est pas ça ce n'est pas ça la méritocratie non ce n'est pas la méritocratie sauf la méritocratie mais Mudibu aza place wana te soki la méritocratie mais Mudibu azali place wana te tala libanda stade de martyr ndeko bayibaka bato mena bato momonile leki bakuluna na bavandi wana lokola na stade de martyr wana soki ezalaka méritocratie mais bato ebele esi baemekarta bango moko kena na kurusu ya ministre nga na kokende te parce que nga na travailla namoni méritocratie te Chris Mukende namonaka chaque moment akimaka mbangu à chaque moment amemaka libende à chaque moment sport ce n'est pas seulement kaka kobeta bale sport eza mpe osala mpe boxe oyebi mpe sport na kwe na yo okimaka mpe mbangu marathon oyebi mpe koyo mpe na mbongo na yo nga namonaka Chris Mukende asalaka mpe sport ici l'expérience na volonté oui ici ndeko nga nalobaka na Congo ezali problème ya mayele te mais mpo na kogere ezali problème ya volonté na don kogere ezalaka don ndeko bakoki kopesa $100,000 nga bapesaka $100,000 mais ntango mosusu yanga na sisi na masanga yayo otomi ndako bilembo pe monani bon sikoyo nga mutu na $600,000 na masango pesi nga na gérer est-ce na gérer mais yo mutu oyebi déjà que $100,000 oyebi dia kokabola na salibo ezali don bapesa na mutu nyonso te sikoyo bato bazaka bafose na bazaka baflatere bazali na don ya kogérer te e yango ozomona stade de martyr bapuku bakobima omona stade de martyr solanyei omona stade de martyr so babateka babiere omona stade de martyr bamamalewa ncunga na stade de martyr. Merci Antoine Botoko, merci d'un peuple congolais. On se retrouve demain avec le même plaisir. Botikala, au Banda Poabino, restez branchés, abonnez-vous massivement à la première chaîne numérique et professionnelle, je cite Massoula Congo Télévision. Vous n'allez jamais, j'allais dire, vous n'allez pas manquer l'actualité d'une manière assez détaillée, peuple congolais. Merci sous la fidélité et la confiance. Tokote Nabino, lobby. Même heure, même chaîne, au revoir. Il faut que ça va congolais que tant que tu as